matire eke ezongi la famile balobi matiere ezokota matiere ekoti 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 nango boza wapi bokota bandeko na nga matiere awa ekoti bino moko boyebi na kongo na biso botama kongole oyoka elingi kongo na biso makambo ezangaka nango te kongo na biso tozalaka olali bolamuki boye na ntongo matiere esi ekoti wana ezalaka mpenza kongo na biso na bapei mosusu nde tomonaka baovanda na bango ata 10 jo 0s matière mai na kongo na biso tolalaka te 00s matiere na kongo na biso chaque jour ezalaka nango ka na matière kongo na biso bamatière ezangaka nango te kongo na biso ezalaka kaka mbutumbutu na matiere bandeko na ngai lelo oyo namemeli bino ka ndenge bomona na mwa video na biso mwasi na biso ya bie i Max, maxi comedienne eh, maxi ebela bato toyebi ye bato mosusu oyo bayebaki ye mpenza mpenza te bayaki koyeba ye na matanga ya, ya janifai ndekuna bato ebele bayaki koyeba ye, ko ye, ba ye. telemoke alelaki telemoke ezalaki ebele na koté na ye yango esalaki kino tant de personne bayaki koyeba maxi siko de lautre koté toza na papa na biso tonto na biso eh, kutu mwasi na ye auti kobota lisusu mwasi naye autai ootabazanaobenyoooyaoebbebe ndenge bazalaka bile soki moto autia kobota donc, ba zana, bebe, eh, bandeko nanga moi wana ezalaka bilelalela na ndao amin oyo bebe azolelaalelaka na ye pambapamba pamba, na ndako na nive moko pa posible lelo oyo toyei kosangisa papa na biso gingombe na maxi nini ezoleka la famil mm? makambo ya somo ndenge eza boye bato bayei na bapropo na bango kedo papa na biso gingombe na maxi bazalaka mwasi na mobali depuis ti maxi azalaka na poto bazalaka bamwasi na mobali alors bandeko kande boyebi htlininestv eza place oyo toyaka na bainformatio moko eza nango exact naosenga na bino bozala attentif ntango bolandaka biso bomatisa bavolume na bino pourke boyeba ya solo oyo ezolobama sur les réseaux sociaux oyo ezolobama na cominauté na biso soki eza ya solo to soki eza lokuta to eza makambo eza deja na nzela bon moi sinon na mon et banda déjà tout ni salut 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 cher boutchou salut cher abonné salut cher connaissance salut surtout les amis de étoile inès tv j'espère que vous allez bien quant à moi je suis b le bien super bien par la grâce de dieu hr buchu her abone esher euh, connaissance euh, ya lelo mpenza na memeli bino maxi na memeli bino papa na biso gi ngombe avant to kota na mwa mozindo ya makambo na biso ekozala malamu mingi naya kosensibilize bato nyonso ya ba so sika toyebi ke chaque fois ke tosalaka baemisio ya sika bato ya sika mpe bakotaka yango nayei kosensibilize bino si ce la toute premiere fois ya kokota mpenza na chaîne na biso Chaîne Kitoko, chaîne Yaba Analyse, somme chaîne Yaba Information Pas Possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. ekosala biso oyo mpenza tolobaka na biso chaque jour chaque minute et pourquoi pas chaqe segonde tokos se makasi grand merci na balandi nyonso ya etolininstv grand merci na baoyo nyonso bazwaka ta na bango mpo na kolandaka biso bamerci ebele bisika nyonso mpenza boaa mamamae 2024 gaveker toyeli bino solution mpo na baproblème ya tromp fibrom myom kis regle abondante gaveker tozali na solution yo oyo okota meno po asta na 65 ans na gavekar okosimba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine bapapa Ma tobosani bino te faiblesse sexuell éjaculation récosse insuffisance despert to pe agrandissement de penis posa ya mwasi ekima kimobali etelemaka bien te awa yoka yango etelemi ebongo et oyo etali et loposo vergetu babengi nduta bouton tache acne caveka baproduit ya solosoloten uniforme na 5 jours ya pamba oteli dala ndenge bimi kitoko na feti tozali na game complet ya kobakola ya injection ya compriména ya sipositoire yeah. yeah. ozali na problème ya émoroide interne tompe exter mama kaka na de jour ya pamba omoni changement total mpo na maladi ya tension diabet avcmpe obesité lobiko ezali perte de poids sans okɔta salle de sport kisi ya injection mpe comprime na gavke bikalibela olingi okima suki mpe mandefu ya pembe benga biso na lombango o awa ozali na solution moko dirable produit na biso nyonso ezali 10 naturel mpe esalemi na baplante na ba industrie ya angleterre mpe allemagne benga biso na nimero oyo 44 74 05 65 35 48 gavcer solution ya santé na yo gavcr nde likambo gavr aye na basolution ya kafukafu kafu. r ayei mpenza na masolo ya kitoko gaver ayei mpenza mpona lobiko nayo, na yo na systeme moko ya bia mpenza makasi lafamie lafami ka ndenge tobeta masolo ka ndenge tosolola lelo toyei na papa na biso gingombe de lautre koté tomemeli bino maxi comediene na biso bandeko na nga tozonga nanu mwa mote tango ya fa akufaki ntango ya jani falie akufaki kesoam reposeanpe ebele ya bato bayaki na bapropos mpo no? na koloba kenor ndenge eza boye maxi abandaki kobimana ya fai yango maxi abandaki kolela makasi yango ata soki bato nyonso baolela te maxi abandaki ka kolela jusq'à ceqe oyaki komona maxi akitaki kin ake inde inde na matanga na ndako ya bayajanifai kuti mama na ye baleli bango nyonso ensemble kolela oyo balelaki ka ndenge ezalaka tina ndenge matanga esilaki maxi apesaki mama ya yajnifai mwa envelope bato ebele bayaki kokonfirmer portant cente mme pas lekas ya janifai na maxi bazalaki close lose oyo tolobaka bazalaki mwa sode qwa bazalaki bato moko bamesana makasi mekasi mpenza ya makasi oyo tolobaka e surtout bamesana makasi comparativement ya barole na bango barole oyo babandaki kojer arce mingimingi na bafilm ebele yajani fai na maxi babando ojue kaka mwasi na mobali yango eyaki kosala keno bayaki kozala mwa close et surtout kozala mwa souda na bango wana eyaki kosala keno bakomaki kobeta bamasolo ka ndenge ezalaka amakambo oyo yajani abanda ya oleka na yango na ndako naye ya libala na mwasi na ye

bato ebele soki bacomedien bakufi donc eafectaka ye makasi soki botali bien la plupart de nos comediens oyo oh, bakufakufa la fami maxi oyo oh, alelaka toujors alelaka toujours je merapel ezalaki matanga nani nabosani na naboni nabosani mwa moke maxi pe akitaki kine mpo na koya kolela is ka ndenge boyebi mokili oyo soki mpe maxi alelaki te bato balingaki baya baloba eh maxi aleli te oh maxi boyeboye maxi aye aleli balobi maxi aza mwasi ya ya janifai aparsa tomonaki mbutumbutu sur les, les reseaux sociaux Pré plus precisement na tiktok avet tat de life bato baandi osala balife ya makasi bayei kosalela axi eno bakangaki maxi si na ndako yanganga azozwa kisi mpo na mobali na ye e eh, lafamile ya ba ba koloba ezalaki ebele bato balobaki oyo nyonso oy balingaki koloba meis septe femme a eté toujours selencieuse ayaki korepondre te lelo oyo lisusu kozonga ya maxi oyo azongaki na kine mpo na koya kolela ya fai bato ebele baye ba na bapropos mpo na koloba keno ndenge eza boye maxi abimaka na uh, ndeko na, na biso gingombe na nayebi eh, na te cominaté na biso nayebi mpenza te nakibiso ndenge tozalaka la famille nayebi te bandeko na nga soki ekomi nini jean sepa na mokili ya lelo oyo bato babanda lisusu kosolola na baninga te eza ka motuna eh? na mokili ya lelo oyo bato balelaka lisusu baninga mosusu te eza ka motuna la famil parske osala pasi babiloko ya bongo eza babilo moko ata soki moto azalaka na motema monene ya kosiportaka bamakambo mosusu me ezalaka na batan mosusu oyo moto mpe alembaka la personne va se dire que non janais mare je suis fatigué parce que chaque fois soki moto asali mwa eloko amoni ke no oo na osala eza mpenza ya bien mais y ora toujours de ces gens là qui viendront pour dire que non omoni aosala boye mpona boye aoaa boye poa o aosala boye mpo na boye pourqui tomonaka bandeko na, boi, boi na, boi. Boi na biso ya maboke neti bato moko mitu esalaka te eh? pourkua tokonsideraka bango bongo la famil osala mpasi nga surtout soki tokoti na reputatio ya basi reputation ya basi esalaka nga mpasi porkua nalobaka bongo moni mwasi soki nana okangi mwana bato te kindumba to okangi ye na mobali te

nimero na ngai yango wana jevoudi la famile ekozala somo basi bakobenga basi bakotinda bamessage na niveau moko pas posible bakoya mpenza balingi babala me soki tokoti na kote ya maxika ndenge aza buya akota na tiktok aloba keno ndenge ezabuya nazoluka mobali mibali bakobenga mai la plupart ya mibali bakobenga ye bakozala na intentio ya malamu te bakozala n makanisi na bangoka ya mabe yango bakozala si so ke na ngo donk repitation ya mobali ata bobebisi yango surtout kotekelibala ata bobebisi repitatio na ye ndenge nini soki lelo atelemi alobi kendnakende obala akokende mpenza na pete nyonso abali mei soki boyei kobebisa répitation ya mwasi la famille leise moi voudire cest fini yango bomona na kominauté na biso eza na basi mosusu eza na bato mosusu balobaka keno nga moko nde nalingi kobala te te eza bango moko balingi kobala te mei eza mabala ezoya te eza na basi na cominaté na biso lelo oyo ti 50 aan bakota na ndako ya libala te ezalaka na baage oyo eh? mwasi nyonso azalaka e eh, naza na mposa libala te natambola tambola nanu nadundadunda na, na nanu nasala bisalasala na bisala, nga n ntango naolemba nde na kobala ezalaka na baage wana ce to fait normal me ezalaka na aje mosusu oyo oh, mwasi nyonso azalaka na mposa libala mwasi nyonso matakita azalaka naye na mposa libala bandeko na ngai je wana ezalaka

chance ya mabale ezalaka lisusu te yango omona ti motoake na ba50 as sik oyo biso tozala wana te keno ndeko na biso ya mwasi baboya kobala ye mpona bilobaloba na biloba, biso te totika bamakambo wana ndenge eza boye papa di ngombe azalaka na mwasi na ye na kombo ya merdi nde azalaka mwasi na ye oh babalana o babalana baba maxi abima ata jour moko te na, na papa na biso ogi ngombe babi ata mokolo moko te ata ya teleone oyo balobaka yateleone babima te boyaki awa ka bino moko ogi oh, ngombe azobimaka nanani na bijolarene azobimaka naijre azobimaka na ijo a rene bandeko na, ren. na ren. Bande nga ezalaki moto na réseau sociaux mei tosuka wapi tosuka wapi la famile tonsuka wapi verité eyaki kobima na pwasa eza ba makambo moko ya lokuta nayebi te pourkua bato balingaka toujours kobebisa repitatio ya papa na biso gingombe ntango boyaka kobebisa bongo bobosanaka pe keno papa oyo aza ba na bana baemissio na bino oyo bosalaka ekotikala libela na bachaine na bino eosided papa oyo aza na belle famille oyo etalaka ye belle famil oyo oyokaka biyokayoka oyo tolobaka lobaka ecke boyebaka ngo wana nyonso oza ka kobebisela moto barepitation omona na belle famill ata soki mwasi alobi no eza star boyebi bakokosela ye ma na belle famill eza na batomosusuna bato mosusu baondima t bakoloba e donk mobali oyo abali yaya na biso azalaka naye ndumba abimaka naye na basi ezalaka bongo ezalaka bongo la fami botika pe gi ngombe avandaka kimia na kwa na yep eh? ntango botikaka i gombe avandaka imia bot peaxi avandaka pe kimia ye aza mwasi ya liboso teobimana ibalaao li te p akozaamaiyasuka teaorbotik bato abatu bavanda o pe babioo abonooa baboo abono a am nga nalingaya biloko oyo te babilo mosusu nalingana nga te bato bakanisaka e soki tokota outbe eza na kisongisongiosala isongisomo ndenge e ezalaka bongo nakokioanoy badokoselaka motu makambo pourku omitiana na place ya motu soki ezalaki ngai baokosela nga bamakambo yoe nalingaki nasepela to nalingaki nasepela te osala pasi na kominaté na biso nayebi te soki ekomi nini na cominaté na biso soki motema wana tozalaki nango ya kala motema wana ya koyeba mpenza valer ya moto soki ekenda wapi soki ekoma ndenge nini na cominaté na biso nga nakomi na nga kobanga na kominaté na biso oyo r mosusu nakomi na nga kobangela makambo mosusu na famile ekomi pasi pe mawa eh? mwasi ya kitoko boyeneti axi ukeuke oyo oh, akendaki na ndaku anganga uue oh, ndenge ezaboy abimaki naya jani ukeuke oh, lelo oyo oh, eomieno ye wana azobima na uh, gingombe laami boluka nini tolukaka mpenza nini anna biso eh, eh, osusu aam nga nalobaa nanga tolekisaka eh? eza bien te eza bien te comunaté eza kaa bacongolais te toza na bacommunauté eza ebele toza na banigeria baga, bagabone bacameroune baza na bango bato baza ebele ebele ma babiloko oyo tomonaka na biso te na bacomminaté na bango me babiloko ya bongo tomonaka kaka na nkongo na, na biso nde tomonaka babiloko ya bongo e eh! eza kaa mpasi biso na kote na biso awa malili esi ebandi la fami mpona eh, bandeko mosusu oyo baza na bapeyi oyo oh, deja malili ebandika ndenge boyebi donc eh, bolataka biloko ya kilo svple eh, toboyi na biso kobela bolataka biloko ya kilo bomelaka mwa batina bino oyo ya moto soki oolinga omela cafe na yo melakaaf vous à ne pas manquer le 19 mai 2024 au stade de martyr avec le pasteur moïse billet bienvenue bienvenue welcome welcome caribou kwaote l'invitation est cordiale à tous tout le monde la famille dans mutunyo so openza azalaka na posa okota na muzindo ya prière rendez-vous le 19 la famille na stade de martyr avec le pasteur Moïse Mbille jour wana bande konanga adoration sur adoration louange sur louange jour wana batu oyo laka, batu oyo bat kota bajena gene na pria, pria, ba ba solution exacte mais jour les 19 la famille et Kozalande sommo stade des martyrs. est ce que vous êtes prêts est ce que vous êtes prêts wanatoumon anakaka les 19 mai na stade de martyrs avec le pasteur le plus grand pasteur surtout de la république démocratique du congo na stade des martyrs